Meilleure page. Tosolola lelo. Bisous baby. Tosali ndeti ndeni. Balianga ndo basepela. Baby. Balinga boye te eh. Hey, my love. My love, my love. Makambo eboma bato yango oyo. Makambo eboma bato yango oyo kovivre na poto. Oh, kovivre bébé. Faut vivre. Baloba. 5 étoiles en 6 na Belgique. Touti Suisse, tobeta kalangi. Ekoma limesano. Ekoma limesano donc depuis tokutana 3 Kalangi kalanga. Concert à Koffi Olomide, lobby, tozanga, tozwa zéro. Ti makasi mon amour. Oh, Dido Penda, Dido Penda, Dido Penda, bossa mboka. Ah, Dido. Naleli na kati ya London. Merci beaucoup. Yo koka ba live te mais daddy, thank you very much. Merci Dido Penda. Ba manichou. Ba manichou, ba bikosana kokufa oyeba banani balingaka yo. Oh la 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 la. En tout cas, soki toza na binemi 100 donc toza mpe na 200 bato balingaka biso. Ah, eleye na comprendre ke na aime na communauté na na bato balingaka nga. Mbote na nga na tous les babola nyonso babimai na bavideo. Tous les mobola nyonso babimai na video contre Manuela Kitoko. Bato tout presque bobimi babola na babola communauté congolais. Na comprendre eloko eboma bino kovivre oyo tovivre na Fabrice. Banda lelo na stoppe ko répondre n'importe qui. Décision na zui parce que nalobaki na ovanda silence ti na suka natala nani na nani ya obima mpo na nga Manuela. 15 ans de prison, 20 ans de prison, 10 ans de prison, 5 ans, viol, mema, amemi fungwa, amemi matiti, amemi putulu, amemi boye, amemi pembe. Eh, mwana mukabe, Manuela Kitoko, mwasi alongwa boye po akoma nani? Ya edi, atia nga mokongo na sete jamais. Eh, yaya, na comprendre que toa na kati ya communauté ba manichou minouche na ngai motema Frank, merci beaucoup. Merci la famille. Na comprendre na bato ya internet ebele, toa na fulu ya baboma. Bato ya maboma, bato bazwa te na communauté. Eh, quelle jalousie na moninga. Tovanda na poto na bino, quelle jalousie. Donc na ko se retrouver na bato tout babimi contre nga. Naka na mutu moko namoni ke bozwi eza. Oyebi bato bazwa na vie eh, bazalaka na motema mabe te. Dido Penda, merci beaucoup. Boss. Ah, danono. Danono. Danono, bato tozwa na vie, bozwi epesamela biso, totouchaka l'argent, tozalaka na haine te. Danono, nasatandaki te na yo. Tout le monde sauf toi. Donc elakisi ke toa na problème ya babola ki motema mabe bato babimelaka bato na ba life eza cause ya l'argent. Poto epesameli bango te, poto epesi bango mokongo. Bozwi ya be ya moto ebotaka nde ba jaloux boye, bozwi na nga na ba famille, na ba famille, na bato internet, na ba voisin, na gauche, na droite. Talaka magala bi riche pa nouvelle riche. Nouveau riche. Nouveau riche. Eh Magali, nzoka nde Magali bonionga nde boye, mazita. Yanga akoma kaka likambo mokie. Rando matériel, likambo mokie rando matériel. Po amaka baka ta na putulo ya memaka wana. Yango akoma likambo mokie rando matériel. Te merci beaucoup po bo témoigner nga. Nzamba pamboli, nzamba sali na vie na nga. Mama Niki Maluka. Mama Niki aleli. Namoni bato na bai na oyamba mutu te. Il faut nayeba banani balinga nga na banani balinga nga te. Ba mama baleli, ba garçon baleli. Eh mwasa Fabolo, nazalaka nde me boye. Nazalaka nde me, téléphone eza saturé. Eh basala Nzambe, nazalaka pe amia ba pasteur na ba mama pasteur na ba évangéliste. Eh Seigneur, ba 15 ans nyonso bato babwakeli nga mpo na oyo asala réclamation. Tana yesa bino nga na serviteur de Dieu. Na réclamer na bato nyonso botiela nga 10 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans. Na ozongisela yango na ba vie na bino. Ouh, retour, retour, retour. Ba 15 ans elongo na ba vie na bino moko. Na 15 ans wana epesa bino ba retard na ba vie, ba projet bozolinga bosala. Nzambe a retardé yango na kombo na Yesu parce que nalinga natala komba na nga. Oui binemi. Bauta na gauche, bauti na droite. Namoni bato bakombata nga. Nga natilizaka eloko bato baolinga bakweyisa nga ekoma arme mpo na nga. Peu importe ma fille, nabeta, nabunda, nabebana na mwana, restera toujours ma fille. 9 mois na libumu, nakoprotege toujours. Nzambe abomba mwana na nga kati mpo na binemi. Soki ekozala yango, nakolivre mwana te. Nga naza mama akozala bete te ke na livre mwana na nga. Nga nasala rando nde tomonaka bamama mosusu rando na mwana te. Nga na mama nga nabombi mwana. Nzambe loboko na nkolo, nga na nzambe na se. Comme naza nzambe ya se, babi ekangami likolo, ekangami na se. Makila na Yesu ezinga likolo ya bana na nga. Makila na Yesu elemba, makila na Yesu esopana na ngomba Golgota ezinga likolo ya bana na nga. Bazala visible na maboko ya bangunia na nga. Retour na moto nyonso olukela nga mabe. Ntango yo olukela nga mabe, biso tooluka ndenge tolata, tokende baaktivité ya Kofi, tokende kobina na mamasi. Donc toza tellement busy. Yo vandi balife esa plusieurs life na bi. Oh Seigneur! Donc balobi ke moto oyo kosatendre na ye te, ye wana ozala pour yo. Da nono oyo tosalaka rando, da nono Nzambe abombo mpo tosalaka guerre. Da nono na internet naa na moto kosala ne rando matériel te. Da nono naa na moto aza na arme okenda nga rando matériel te. Nzambe abomba yo, abombo na libota na yo, génération de génération. Tout le monde sauf toi, tout le monde sauf toi. Jalousie ebotaka eloko te. Jalousie ezongisaka bato vi nsima. Ntango bovandi plusieurs live, nakomi otala vie na nga lokwa novelas. Nakomi kotala vie na nga lokwa novelas. Nalandi bino nyonso, nakoki kodétailler tout le monde na bana mama na nga na Magali ayamba Neli. Neli alobi eh, kote oyo eh, 10 ans Ester Odigrezi otetela centrale la marraine amata oyo ere amata wana mata orne. Donc bomati, bosangani, natali bino tout le monde. Dik, Pingila, tout le monde. Mais moto oyo losambo na nga na privé eza Nzambe localize libota danono oyo azangaki kokisela ye, oyo azangaki kokisela ye. Bomba mwana mwasi wana. Omoni barando tosala, tobunda yango ya mosuni ya matériel pa ya kati. Internet, soki okoki game te, dégage. Internet, soki okoki game te, dégage. Eya na bato. Donc nasali fondation ya bato oyo boya kobunda bitumba internet, mais bozalaki faible, mitema ezali faible. Nga abundi na bino na poso, nabundi guerre d'esprit te, spirituellement bazoziani tout. Donc banda lelo, mobola tu asalelai nga life, nasengi kaka na bavie na bino bozwa retard ya ba 15 ans, 20 ans, 30 ans. Mutu nyonso abimisaki parole sur vie na nga, naye kokanga liloba wana, nazongisi yango na nkombo na Yesu, Jésus Christ de Nazareth, parce que mokili ekelami na liloba. Bato oyo nazelaki babima batete oyo ngai na bandaki kozela baye te ye wu Neli Amana Niki, bozwi échec mpe bokozwaka échec total, mpe bokozwaka échec total. Mutu tu akokɔta na libota na ngai, na foyer na nga, confusion totale. Ça c'est Manuela naa na etumba. Omoni bato nga na satandaki bakoma comprendre. Amoni era alinga se rattraper lobi mpa otetela, acomprendre ke babeti ye eloko pa ya ennemi moko oyo abeta nga na ntango ya bana, guerre ya bana. Bacomprendre ke nga na glissaka bato. Era bapengle ye. Ntango baepengle ye, era akoma ozonga, alinga bongisa maloba. Era omoni mutu fala bima. Chantal afetaka, bamelaka mpe bawiski. Ntango bayoka babotoli Manuela boloko, Manuela boye, bakomprenaka ke naza élu de Dieu. Nabondela, nabondela te, Nkolo esi atianga na calcul na ye. Naza intouchable na maboko ya Nkolo. Personne botouche nga na matériel, bebisa voiture, finga, sala. Mais so ekomi physique, bitumba na nga physique na spirituel, komba kola kota yango. Natali bomela bafeti oyo babenga, tovandi na papa na nga, bato baobenga, abalance bato 10 kilo, 10 kilo, hey, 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 oh, ezongi mashi masha. Mpo na koresir na poto, bokanisi kaka fo moto ateka mpo moto aresir na poto. Mawa, bino bopreferaki moyibi, boyiba, boyibi yibi yibi yibi, bobebisa bavie. Sikoyo bondima te, tozondima te ke Nzambe akoki kosala. Magali elekele nouveau riche. Magali, oui, nyanga nasenga bangunia bokufa te. Magali, o marge na mabe mbo témoigner nga. Marge na mabe ozo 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 to oyo tozalaka na ye na rando. Magali, ça c'est un témoignage. Tu fais un témoignage. Yo ozokanisa odétruire nga, mais na moment ya kodétruire nga, tu fais aussi un témoignage de Dieu. Olobi eh, tozalaka na ye na barando awa na GGP. Merci beaucoup Gérardine. Ya Gérardine namoni te, mais soki balobi bongo, merci beaucoup. Nalobi boye, Magali lo mama na mabe, tala, Nkolo akobimisa ata bangunia na yo bakotémoigne monene na Nkolo na bomoi no sans ke bayeba. Na moment ya okasa odétruire, baopesa témoignage ya vie na yo. Magali, nazwi temps kotala bino. Magali, oloba moto oyo tobanda kobundane na barando azalaka na eloko te. Magali, c'est vrai, j'ai rien. Ntango nakɔtaki na internet, nazalaka na eloko te. Yango balobaka ke na vie ya mutu, il faut tomataka pa tokitaka. Donc ntango ozotémoigne wana, ça me fait du bien, elakisi force ya Nkolo kati na vie na nga. Yango te asoba oyo wana koto otetela, bosali mpena batémoignage. Nakumisi Nkolo. Bamonaka, bomona, bosalaka nde semblant. Lelo bondimi, ebona bondimi te. Nzambe aa na bomoi, Nzambe a bien, azalaka na eloko te. Kasi na vie ya mutu, nga nakola mwana moteki mapa. Chocopic, merci beaucoup. Nga nakola mwana moteki mapa, mwana moteki mapa poto mpe jika. Lelo jika bota bakoko bajika, lelo mpe koko bajika koma mama lu. Donc mama Rage, mama Bijou, batémoignage bopesa, ça c'est la vie ya mutu. Donc nawuta na matete na eloko te. Mwana moko koko atekaka mbabula, mama ateka mapa mpo nakóma place naza. Donc epermettre nga, ntango bino bosalela nga balive, nga nafukama, nabi Dieu merci, merci na vie na nga, merci na bomoi na nga. Olakisa grâce, babiloko mosusu nga na ndomona te, bino bomonisi nga yango, bomonisi nga, bofungoli nga miso. Yo remercie Nzambe na bomoi na nga mpe na continue remercier Neli, Neli oyo ya Francis, oyo ya ndeko na nga, ex ndeko na nga, yaya nga. Naboti bana, bana tu batangi bien. Sina mwana na ngai Risia, soki mpe lelo adécider akata classe, akata classe, aa na baniveau ba ya bien ya étude. Mwana liboso permis aokumba, aa na voiture ya malonga, azokumba vie, mosala, classe. Donc lelo soki lelo réussir na bayaya mibale, donc de reste batikali babandolanda exemple ya bayaya. Komba na ngai ezalaka mwana na nga liboso, ma fille, c'est mon combat a réussir mpo ye aza motu ya train. Mpo bana, soki lelo oyo mibale azotanga classe ya likolo, eza grâce ya mwana na nga liboso. Ndeko atali abi ah, bazalaka na barivalité. Yaya liboso asalaka makambo malamu, mama azwela ye permis. Yaya liboso otanga baétude ya likolo. Donc ezalaka komba moko boye automatique. Neli nde nalonga déjà mwana liboso. Lelo ata natie zolo likolo, omoni Manuela na nga, ma première fille oyo asalaki nakóma mama, soki lelo natie zolo likolo, ye wana. Donc nga nde ye. Donc omona ke coach Benge, mwana wana aza bien traîné par moi. Donc ye moto asangisa bana, ye moto abatela bana, ye moto adirige bana. Donc nga so nakwei, Nzambe atie zolo likolo. Donc Manuela ya Manuela kitoko, soki akei, Manuela mwana moto aremplace. Nde basalaka kibokonzi, pouvoir otika yango génération de génération. Donc nalonga ya liboso Neli, bien blindé, armé. Donc mpo wana oyo ya ozonga oningisa o Manuela, bana nga abotisaki na bundi, mama naseda bana te na bangunya. Mo monguni okangi mwana na nga, nga mabolongo mpo nga na Nzambe mwana wana nasengaka Nkolo confusion totale. Mutu to alinga kota na kati ya ndako na nga, natindaka confusion, confusion. Nzambe kotisa confusion, parce que naa na parole devant bana na nga, mpo nga nabombi bango 9 mois, naza para. Mwana soki aza mineur ayebi valeur ya mama te. Nga na mama na lobele maloba mabe te devant mokili. Na pambole Nzambe batela ye parce que abeba c'est identité mon ADN. Abonga c'est mon ADN. Jamais na seda nga seda bana te. Kola bomba ye. Ona bandoki ya famille. Osala ke ozwa nga mwana. Union sacrée na mwana na nga. Tala mwana moto atomelisi ye libele na sa pongi ntango alamuka tuna mama na ye. Koloba mingi te na baki bana na pesa bango mbote oboyi kosala live na bi force po bapele eleki mingi bayoka bamona yo ozoboya nabakisa bango mbote ba mingi te. Tu n'as rien à justifier chez les gens, donc tu vois. Bébé, Tika. Ça c'est la parole, toi tu as bango na parole. Tout de suite la parole. Na parole. Ah ici, malgré le délire, malgré tout au sala. Mokongo na nga na se c'est Dieu. Oumela te mela mela week-end lobi twana ndulu. Donc nalingaki kaka nabimisa bato ebele bazoba. Merci beaucoup mami, merci beaucoup Nanouche, Nunouche. Donc nalingaki nabimisa bato ebele communauté tala niveau ya bato bazwi te ba réussir te na vie. Bato bo réussir te. Oyo bokoma na ba haine, bokoma na ba rage na vie. Yango bomona bozo se retrouver makambo ebele na vie esimba te. Bondima te ke Nzambe akosalela bato na vie. Oui oui, toliaka na bino, tomelaka na bino. Yesu mpe amelaka, aliaka, amelaka na ba disciples te. Boyeba yango te. Mais mokolo Yesu amataka, atikaka bango na se. Bato batikalaki diba. Donc mutu tobandaka lia ne nde prêtre Annick Maluka, Dido Penda. Tolia, tomela, tosala rando na bato, tosali na bino. Mais nalingaka nalakisa grandité d'esprit na nga. Navandi na bite, na pika, ika piko ba limero elela, oyo elela, oyo elela, oyo elela, silence. Bakobenga live o iye, bakoboya, bango babela iye. Bakobenga o iye, eh? Live o pe iye, koza mwa trucage na prison, hein? Mosala na Hollande, o 15 ans. Bakobenga pe iye. O pe, eh, po bakata ede lelo. Bakobenga pe iye. Eh, bon, natali moko zoze na bi, eh? Ye azalaka, Manuel azalaka chaud. Lelo vendredi, Manuel abimi te. Manuel abimi te. Na vie kokanisaka te yo yebi mutu, mutu ayeba biso ya nkolo. Tant baloba na bino, c'est l'imbécile qui ne change pas. C'est le français qui a dit ça. C'est l'imbécile qui ne change pas. Et ça, mot français. Imbécile nde mutu achangeaka te, atikalaka ndenge azaleli. Nde bayeba ye, ndenge akozala kaka toujours ndenge akozala. Josiane, comprendre que na sieta bino, hein. Josiane, yo olingo faire comprendre que toi tu me connais. Na bana obima te, na otala life ya Josiane na Maria. Ye Maria. Oyebi ko Manuela ndenge azalaka teti. Lelo vendredi na wana Esther Rodriguez yoka, Lelo eza vendredi. Ba prison mingi soki kaka vendredi moto abimi te. Esili. Akei mbala moko nde aza na 15 ans. Esther Rodriguez alobi, bakateli ye na miso ya tata ne 15 ans. Rotterdam mobimba eyoki. Rotterdam mobimba. Rotterdam 15 ans, papa na ye azolela liboso ya papa na ye. Fabrice kuna kuna mwisi ya zaza. Hey. Babi Fabrice, Allez, bongo. Fabrice abatami na salon de coiffure. Tango Hey. omoni kaka bakangi mwasi Na, na kaka. shop, nasomba bilamba, na, na, nasomba bilamba na shop, papa mosala na leki shopi, na koti na, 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 na Texas, namoni mamba ma- Chérie, ma- te. babi tango nga kaka babuli nga Nasomba crack, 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 crack. Na losa shopi. Chérie. Ah. Yo siko tango oya na mbwa boye, kutana na mbila. Papa babi okima na lipapa. Tika boye. Oh, okima na lipapa oka boye, okima na Hey. lipapa na peignoir. Yo wana mbangu mbangu. Okota France otelengana. My God. Babi lox epanzani ka boloko ya mutu alinga bamba Yesu libanga. Omona na film ya Jésus. Mutu asimba libanga na serre na film ya Jésus bamba Yesu. Babi ozotelenga na polo ekata na ndambu. Ozotelenga na gare boye, place ya kolala eza te. Hey. Hey, wallahi chérie. Wana na mobala ya Manuela kitoko. Mobala ya Manuela kimi. Ebongo tala kilo ya pembe bakuti na ndako. Hey. Eh, ya solo te chérie. Ngabi, oyo pena film ya foto koma. Te chérie. Te biso tolia mboka motoki. En tout cas la famille, lelo pena eza oyo bombanga na bomba yango nde toliaka. Chérie, lelo pena eza na annoncé rando na babola na oya sute. Soki na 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 surmonter na ba mission tout bosali na kufi te, na lali kao te. C'est que eza na vague moko te koyela nga na vie oyo nga Manuela nakokufa mpo na nga rando. Soki ozwi nanu te, obongi nanu na vie te, tosala guerre te. Tosala guerre te. Donc babola Toko bosaleli nga live e na biloko na ndako wana, omoni te biloko nakotisa ya cher. Moto mosusu alobi ye ngai nakoyibaka babalime na Fabrice babi kadena monene na ndako. Chéri, oyebi chaîne wana monene, bakangi chaîne na babandi moko ya rouge, la polisi. Te, abi ye moko aolata, bato baoyaka mpo ayibo babasket ya cher, babasket ya cher azolata mbila. Tala chéri, babi kadena monene ya 3 kadena 10 kilo na porte ka boye, pas de entrée, pas de sortie. Batindi bato na quartier na nga, Cécile, batindi bato na quartier, chéri, bato na quartier kuna, niki maluka, bato bazo quartier ezoloba, eningani, bahélicoptère. Papa oki ozo nga na yoku te. Mosusu eza donc eloko ma film, mosusu eza non na sisara daze. Nga na yo na zamba, tobwaki motu na zamba, tongi toboma, tobwaki na zamba. Manuela 5 ans, yo 5 ans, nga nazwi 15 ans. Oh chéri, na oyebi so ti oyo nouvelasi eza oyo babengi ke babenga yango toclôturer rando. Soki nano li otondi te, en tout cas Magali Lomama, nga na nga bato te yo oyaka barando e te. Omoni na nga lakisaka famille na nga. Omoni Magali aopese te banda lelo ti Yesu oya. Magali, si tu veux rando, il faut koma nouvelle riche. Soki nano okomi nouvelle riche te, nouveau riche te, mpo Magali nouveau riche oyo ebengi nga na epermettre te. Mutu soki akomi na bozwi, akosala su rando na bato ya mike mike te. Magali, mokolo osomba bijou ya 20 000 euros, tobandi rando. Mokolo okoti, okoti moti, oke pene, okoti odefisi, ah Magali, na oya toke matériel. Mais tant que toa na rando babola. Yango, yango naobeta lelo ti, yango ti, yango naobeta yango lelo, lakisa boye, naobeta yango lelo tant que eza rando babola, tofingana kaka, tolekisa te. Fo nga na consommer bahotel na nga, na consommer vie na nga, navanda mpena, nalia ndenge Benita aliaka bolingo kito. Ako natondi solo mesa na bachampagne, chouchou. Chéri. Na commande biloko. Bachampagne soko banga bamela, soko bamela yango na love, bango bamela yango dale mabema. Biso bango bamela yango soko basouhaite ke Manuela akoti 30 ans de prison, mabemo ekomeli Manuela. Alinga mono aya na Louise. Alinga mwana na Louise lobi mpe na conseil bomona. Donc esolo na Louise. Tala, bamanichou, rando eza te. Soki ofingi nga, fo natala identité na yo, na scanner, natuna nanu esa kota bijouterie o te, atambola na voiture nini, oyo makolo train na oya te. Donc rando ekomi na level babola tu babimi lokola match ya Congo. Omoi ntango tobanda obeta na équipe nini ya suko tobetaki, Angleterre, omoni bio bacongolais batiaki. Ntango bato ya Angleterre batie biso bi, omoni agitation bacongolais tokomai nango, tokomi na 1-1. Omoni tozali na agitation tous les deux, de deux pays wana. Chéri, agitation moko eyaki na bato bazwi te. Tala chéri, ndenge olataka bijou wana ya mwasi na olakenda nango mosala, okenda nango bulo, otambola, babi Fabrice yiba. So oyebi nga mwasi na yo te, soki ozwi ya mwasi na yo, yango eza ya yo. Eloko bato bakomprendre. Oyiba ya basi yango, oyiba yanga, tovanda ye nango, okonsome tante. Ezaka ya makambo ya business ya vite bébé. Oh, Afrique du tribu frappe ne tombera jamais. To frappe, to frappe, eza mabe te. C'est l'amour, c'est l'amour, c'est l'amour. Où est le mal? Emamba comme lipasa bambongo, napesi ye mbote, bani na vale na ye, baokanisi na frappe or frappe eza mboka motoki, banango fe ebola mboka motoki. Mbongo ya motoki, papa, papa, yango nalobi to vivre. Donc rando esili po nde toza boye, baboîte tokota, tovivre mpena nafuna vivre, nalia mbongo na nga na mobali na nga. Donc n'importe qui toko répondre lisu te. Il faut peser na matériel. Quand tu pèses pas, ata ofingi nga 100 000, toke concert ya Kofi ya Fally, tozala susu ya Fally, toya lisusu ya Fally, toya lisusu. Il faut lata mobimba Chanel, chouchou, mobimba Chanel, kobanda na sandati na robe. Donc eyi koloba ke bamanichou, bamanilove, rando clôturé, rando clôturé. Soki okomi na niveau da nono, oza na ndako wana, voiture wana, mbongo omonaka mwa nini. Oh! Kitoko. Mais soki eza kaka rando ya pauvreté, ozongisa nga nsima. Oyebi kozanga la bamanichu na bamanilove, fo osengaka vraiment Nzambe apesa biso bozwi, po soki okomi na kozanga, kozanga moto esalaka haine. Moto akomi na haine, akomi oyoka motema mabe, likunia. Donc awa pena trophée ya bato nasala na bango rando, napesa yango danono. Tobunda pena, alakisi ke tobunda rando matériel, bagarre matière. Yo wana nini, nga na nini, otie totie totie, otie totie, toye totandi na mesa, pas sans rancune, sans oluka oboma, odétruire. Oh là là, eh, mama yake na mama. En tout cas la famille, nouvelle oyo na ngai namemela bino, o Manishu oyokaki lipungupungu okingani ayaki afingi mami. En tout cas na moto omemela nga kaka po ayebisa nga ke bafingi yo mpo eloko moko boye na niveau na nga aza te nouveau riche na kati ya liste ya banouveau riche ya bato internet, mpo tosola communauté, tosola bato oyo tosala na bango rando. Naosola en dehors ya rando te, naosola en dehors ya bato basalaka baimage te, parce que eza na baforce tranquille oyo esalaka bavideo te, bavivra bien, baza na touchaka kuna te. Nga naotouche na bato oyo tozalaka na bango na caméra, oyo ke azwi nanu te, ata ofingi nga, bomoni mpena babwakeli nga poso ezolongwa na moto omemela nga na bloke yo. Donc mutu nakomi sikoyo na posa na trie, po ntango moto okomi nouveau riche, il faut ozwa mpe na bato ya mayele pembeni na yo. Mbongo mwa moke oyo oganye na vie, ndenge nini okomultiplie? Mais soki eza kaka mpo na bafutilité, Manuela, en tout cas nga na comprendre ke vie na nga edérange. Donc comme vie na nga kaka nte edérange na bando lesa bino ka nde na vivre, toke concert ya Kofi, toa na hotel nde toza boye, tobima mpe boyeba su place nini toza, toala banani. Donc staff na nga kaka nde na ovivre nde fimbu na fimbu, frappe na frappe na frappe. Donc nalingi bino mingi. En tout cas nalata. Baby, can you give me everything for me? No problem, mama. Give me, please. No problem. Donc nalata, botala nde nalati, nabongami, tobima mama Niki. What should I Donc do? na mipesi mpena standing madame Magali. Oh, ça c'est madame. I'll choose for you. Mwana poto a réussir, mwana poto azodefendre bana poto na ndenge internet, na ndenge ya kini te, me na ndenge internet naodefendre drapeau ya poto mikili. Nzambe ebele na pesa. Pesanga ata wana kilo. Lata ya pete pete. Nata lenga. Ya ma moi. Nazala nata pe. Moi chaleur. Eh. Ani na ngai. Lata motema nga mobali no mama kokipa. Motema bafinga nga na kipa te. Mais lelo na ye bato babulelo wana na ye o répondre. OK, na pesa ba manishu te. Jamais. Mbote. Mbote ya bamanishu. Eh be. Olandaka te, kokipaka bango te. Je pesanga wana mosu ase. Ah ouais madame. Eh, faut c'est la combo. Ici, il n'y a pas de trahison, donc tu vois. Entre moi et toi, c'est une histoire d'amour, donc. Balamba Oui, baza bébé. eloko eza te, donc. Bakani so okomi mobala TikTok, eh? Olobelaka na TikTok. Oye, napesa bango nde mbote. Mbote. Kani na Baby. Nzano, voilà. Baby, please. Eh, pesanga oyo ase nalata. Ya solo tena misa bili bakeki babutu bas olata ni oya. Nalata nini? Napesa mikeki to. Pona na yebi te. Olata ni. Eh, oyo nalata ntango ya boti. Oyo amoni climat on échange. Eh, chaussette na wana kodefa chaussette, chaussette s'il te plaît, baby. Na mulaito ya mokuse. Eh, pesanga ata mokuse, ata wana mosusu oza na wana. Ata moko, baby. Please, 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 please. Oka yo mono pesa mama mo. Pona kaka mama. Eh, chérie, zela. Longola alcool no po ebloke nga nini, hein? Quand tu fais l'alcool na live te, oyo c'est bon. Nalata oyo. Yo lata oyo, lata oyo. Nalata oyo. Eh? Lata totumba na biso po tobima ti. Biso ka vie. Bon, mon enfant dit qu'on a pas mis Nde- oui, sauf vêtement. Ah, okay. I'm gonna give you. I'm gonna give you. Wait. Please wait. Hein? Zela. Hakuna. Chana yashi nini ona pesa o? Hein? Ona pesa o mwa baby. Aini. Olingo ezalaki mopesu, lelo ekomi omwa baby te. Tiango na nini wana? Alcool nini te bloqué na verre. Naona nini nalongola yango? Po esalaka bêtise te. Bon, basepeli komono, hein? Which color? Même koyeba eza ngambo, n'importe quel. Eh, bapeli na zwi. Fani kopasuka. Fana kopasuka, eh? Baby, lata tokende. Bamanichou, via ba nouvelle riche ka boye, eh? Via ba nouvelle riche ka boye. Nouveau riche. Via ba nouveau riche ka boye. La kitoko, madame. Donc il est passé donc ndenge kaka nde nazalaka le passé na nga mobola nde lelo nzambe apesi nga bozwi oyo témoignage bino nyonso bino nyonso bopesi babola to bobimi na terrain donc témoignage wana sikoyo nao garde yango naopesa bino standing ya pas de rando ya pas koswana donc toswana kaka nde na matériel oyo bitumba ya maboya banini ya ba eh, eh. Donc natikeli bino monde wana, natikeli bino monde wana. Donc naza ya papa omona nde ya papa nde tolata tobeti mwa tour libanda. Donc vie na nga mokabe babi fabolo maître Fabala bambote esika ozali champion te terrain motema Yasmina toujours même moral babi Sacha d'or bambote esika ozali masa na ngai babi Magi Milador sœur na nga Magi Milador balobi lelo ezali babenga yango nini kermesse poto na poto. Donc tokende tokutana chez Magi Milador kermesse poto na poto. Mais avant nakeye pa Magi, nazokende kolia pa Mpoko Bazar, restaurant Mpoko Bazar. Olinga komona nga la vie est belle. O Manuela kitoko yango azalaka ndenge nini? Est ce que Manuela kitoko yango mpe kitoko tricage Fabrice yango ndenge nini minuche leki na nga? Donc restaurant Mpoko Bazar, place nga naliaka na matonge classe. Mpoko Bazar ya Megi classe. Ntango na olia kuna na sisi kolia kuna bato bakomata te na ndeni Zola Leslie Zola Leslie Zola wana masa bata maître Faba bambote ne esika ozali. Banani bakomata te? La vie est belle. Ekoti te, tiki tiki, ekoti te, ekoti te, ekoti te. Merci Bemba Nyoka. Alongba boye pakoma nani? Akoma nani? Merci beaucoup, merci beaucoup. Oh Manouchou, ba vrai Manouchou, manifestez-vous. Boganye ebele pampa na pampa na pampa oyo edi. Oyo edi. Ebele oyo bosepeli. Bisous. Donc Bébé. Balive nyonso basali ya 40 Je t'aime mami. Manu. Amanisho banga boloba boleli bomata oyo boleli leki bomata. Sengo e Manu. Victoire ya na ka na biso. Nzambe abomba bino bamanishu bomanifeste. Nake fungola.